Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga, nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, kela nyoka akoswa biso lala lulala mbaleloso na ndonge ekendaka bongo. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, nga wana libanga gologota mbwa rouge kela nyoka akoswa biso. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce à grâce ya Jésus de Nazareth ezala na bino, amen. Bana mama na ye, tosolola lisolo moko boye. Bandeko, so nalobi mabe ya ndeka na mesana éducation nazwa mpa na biso, so nalobi mabe, bana mama bolimbisa nga. Naye koloba makambo ya bana na biso. Bana mama, omoni mwana oboti na Poto na mwana oboti na Kinshasa, mikolo otike ndenge otike na Kinshasa, oyebi su comportement na ye te. Mais oyo oza na ye awa, oyebi comportement ne, parce que ozomona ye mikolo nyonso bozozala na ye. Nalobi te ke lokwa mwana wana otike na Kinshasa, obenga te. Te, ya malamu bazali, ya mabe mpe bazali. Bana mama, faites attention à qui, o mwana nini oza kobenga. Surtout ezalaka nde bandeko na biso ya basi. A nabenga mwana na ngai, aya to toliaka na biso ta pondu apamba na ya osali eloko ya malamu. Mais à qui obe, à qui na tie, à qui, mwana nini obengi ye? Bomi bano bazoya, mama akoki koboma yo, akoki mpe kotika na eloko moko. Ezala mwana ndeko obengaki ye, osali tobengi ye, eza nango eza nango problème te. Mais eloko nazoloba kaka, eza nango mpe kaka mpo nde tomesana yo to nabenga mwana ndeko to yaya. Lelo soki mpe tokómi na baproblème mpo na bibengabenga ya oyo akoyinanga jimafu, ya malamu bazali lelo so, Lelo soki nini tokómi na niveau boye e, na bibengabenga misusu, lelo tokómi na badésordre boye. Motema malamu nabenga mwana, mwana na nga, motema malamu nabenga mwana yaya na nga, motema malamu nabenga mwana mama leki. Lelo soki mpe désordre ekomi okota na bamboka, ekomi okotela biso biloko ya bibengabenga. Otunaki Nzambe te, otunaki etai, osengaki Nzambe, otunaki état d'âme ya bato ozomema te. Parce que lelo bakoma koloba biso mpe baétat d'âme, nde bato balobaka na biso mpe mama olangi kuna baétat d'âme eza nango bien. Mais il faut tuna Nzambe mpo na kobenga mutu. Yaya, lelo na biso yo mabe mpe ekoti na bato tobengabenga. Lelo tosololaka su te, tokóma binemi. Mobali no ya mosusu asepelaka na leki na ngai te oyo nabengisa ye. Mosu omona kaka yaya moto abengisa leki, me alingaka su leki yango te. Bawelela nini? Yaya, semence eza na kati, makambo eza na kati ebele. Ndeko nanga mwasi, mpo basi bobengaka mingi, mibali mpe babengaka, meyaka mingi basi. Soki obengi mutu, obengi mibale misato, yaya, soki omoni kaka bokomi na, parce que bokomi kaka simbasimba, bosololaka su te. Zala mayele, Nzambe ya mosu azo épargne yo na likambo. Bandeko na biso bazoya Kisasa oyo baza malamu te. Bana mama ba, ya malamu baza na bango, nazoloba ya mabe baza ebele. Yaya, mpo moto abengiso na poto epesami na moto nyonso tu te, eh? Asali sacrifice na yo to yo mwana to yo ndeko oya sikoyo oya kobebisele makambo te. Il faut ozala ndoki, il faut ozala ndoki. Mama, nakangisi mbongo na ngai ya mwana mawa, natiki babisengo bato misusu bazosala, nazokende kolia mbongo na kolia mbongo. Me nga nalobi te nabenga mwana mama na nga to nabenga bana na nga. Bino siko bino boya na poto, boya siko kosakana na moto alongoli bino, abengi bino, oye kolia confti, okoma kolala bien, bakoma kopesa mpe okoma kozwa mwa quelque chose. Bongo siko moto abongo mpe okende komanke ye, omaki siko nani? Omoni Nzambe nde akoma kosala bino mpe baconfusion. Soki olandi kaka bato oyo tokabona na mabe oyo to ya na nga ta makanga boyaya, tala bozwi na bango ezalaka mobulu kela nyoka. Nzambe apambolaka bango te makambo ya, parce que soki moto wana aleli, Nzambe akoyoka kolela na ye. Yaya, koswano ba yaya na leki, modele baswani. Eh, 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 ya bafingani badubai esala boye dubai ekanga noani dubai esala lokola ndako ya basoso ya modele bafingani babetise omoni bino mpe mibali mosusu boyaka kotia bato badesordre na bafamille eh? mibali mingi vraiment boyaka kotia bato badesordre na bafamille oyebi wana leki ya semeki na ye semeki nini leki ya mwasi na yo yo si boboyana na leki na mwa boboyana me sikoyo yo obengaka leki no wana bokutanaka bosolaka ne obengaki na bandako no mpo akende osala nini oyebi ke ah, mboka na biso kongo eza makambo ebe yo oyebi ke ngai na yo na mwasi si boboyana esila me sikoyo yo obengaka leki na ye chaque jour kopesa nini bacontre randi baplace moko ora sikoyo yo mpano intention ezalaka nini yaya yo mpe leki na nga ozokende obombaka secret eh, moto azani kaka motu eh. nayokeli mwa mwasa mama moto azani kaka motu yaya moto azani obosani ke wana oyo asalaki mpo yo sola na mobali wana yaya na yo libala eza te na yaya na yo mi yo sikoyo okomi ozalaka tuna semeki nwana kokende ti kuna kosolola na ye bozobima bafeti na ye sikoyo intention ezalaka nini na, na mobala yaya na yo parceke libala esi esila bokoki kosolola bino semeki me bokokoma baintime makasi boye ndenge nini okendeke ti na ndako na ye bana mama bozala mayele moto akoboma mpe akozala ne mosika te leki no mpe akoboma yo mwana no mpe akoboma yo semeki no mpe akoboma yo mama na bino mpe akoboma yo bino bato ya kishasa nde bopuyaka buzoba hmm? soki bapesi bino mwa santo desa bosutukela siko bino bozondima mwana oyo akosesa nini bino bato ya kishasa na oloba bozo apuye likambo ndenge wana moto abengisi ye libala esi ekufa nango azokende sikoyo koluka ni epai ya mobali wana boloba esalaka nini ye akosola na semeki te bongo soki bango baboyani estce il faut aboyana na bato nyonso obiki bino bokataka makambo bakoboyana na mais avant kende il faut ayebisa mpe ndeko ne te eh, nayebi te nani ya songola abengai mobali no abengai mais yo sikoyo abomba yango mpo wani bino boyebaka makambo te bopesaka kaka bato faute lokola koma kopia bino mwa badesa bobosani moto abanda kopesa bino apesaka bino biloko mikolo nyonso chaque mois atina bino mais moto aye kaka mikolo kala mingi te abeti bino masolo bobuyini na moto libela bakongo ndeni bakongole bozalaka facile à manipuler moto oyo apesaka atindelaka bino mbongo chaque mois ye moto abengi ye boye kondima moto oyo ka ye kala mingi te o te ye aza boye mobala batasa eloko nde ezola soki mobala wana aza bien yo ye koya kala mingi te nga navandi na mobali wana naboti na ye nayebi ndenge nini hmm? ozokende ti na ndako wana siko bentiso mosusu mobali wana mama mobali azalaka nde akokomeko mpe dubai wo osuti kokoti na palmare nani akoyeba yayo natuni yo mpe na ndenge ya bien ondima bato nde moto baye koyebisa ye bana mama yo sikoyo yo moko obombaki lisolo wana mpo ani omoni te ke eloko mosusu ekoki kozala nango bongo te me makanisi na yo ndenge obimisi bato nyonso bamona yango suspect hmm? soki oanviyaka mobali wana eh, yaya bibenga bengo tozobenga okobenga ne lima eh. bato bakoteli mpe ye bato bazalaka terre a terre bakoteli mpe boyebi te likambo ndenge eza te yo sikoyo yo mobali okobengaka bana no baza kuna mpo nolinga kobenga bana yango te benga bana na yo mwana aza semeki no toboyi te bana mama nga na puye yango te okoki kozala bozoso me sikoyo okomaki kokete na ndako kuna koluka nini hmm? bango na yaya bango koswana moko bana mama ya na leki eh? bongo yoka ba, ba gros mot oyo bana poto balobaka ba gros mot ya minene nakoki yango te yaya modele mwana na fingi yaya na ye oyo abengai na poto yaya nayebi te so bakozonga na bakosolola ndenge eh, ezalaka vraiment quel yaya afingi ye. Bana mama so omoni ke nga nakoki yango te koloba makambo mosusu, nakola na nga bongo te, eh? Wana eza bato balobaka lobaka na bango biloko wana ya nakoki koloba mamo wana te parce que suis bien éduqué. Ofingo ya kilo eh, eh, eh. Oyo ya mama na tata te, abakisi afingi eti na kati kuna na bazema longola obota na mawa kasi eh, alongola basengi mwana eza le passé na ye eza le passé. Tozoloba siko me ka moto anga alongolaka basemi ye wana ka moto abengi yo na poto omoni te kozanoka zoba zobete zoba ya modele afingi yaya na ye ya ata ye azalaki na faute na moma na bato bakopesa oka nini me ya mpe atuni yo mabe te abi nanga bayebisi nga okendaka pa ya nini boye kokendaka kendaka kuna mingi te azo explike mpe bien oyo nakete mpo ani abota na yo bana bonso abota na yo to abota na nga nga napekisi mpo ya mobali na nga nayebi ndenge azala ya nga nde namoni bakomi na bolingo me oyebi eh, pano na yo bimisa makambo mosusu abeti omoni biloko mosusu bandeko na basi bolongola basentiment. Eloko nazo surtout bato bano mpe bayaka na badécouvre bayaka na banini oyo banini oyo baregroupement familial wana bana mama babebisa bamabala ebele bato wana bayebi mpasa mokanda te ndenge mwana mwasi ayeye wana ayebi ne mpasa mokanda te azwi na fasi mama bato baya na regroupement familial ya batya biso mbilinga mbili bazama keba nyoka akoswa biso batya biso desordre likisongo mboma batya biso desordre bato baya na regroupement familial ya bayebi mpasi eloko te oloba nde nini baya nzambe ayebi na eloko te ayebi nini te o bino bongo lalalulala ebelebela te bokolia bongo tekele bumba na panzi mboka. Eh. Oh. Héritier wata soso lembe yaya mabesi ekotaki mabesi ekotaki nango owanga na nini nga ndenge namoni vraiment yaya na mayelo ya nga na mwana mwasi nakoma na likambo mosusu akoma nde na likambo mosusu parce que nga naza te nalobi noke naboyi te me yo mondo kokende kuna ozo insiste mpe ya koinsiste koinsiste yango mpe ebeba nango tufia koinsiste yaya babiloko bongo ekoya siko bakote na nga ah, obiki mwana mwasi ngo nazotala aelongasa tomate ya mbuma bongo ndenge azo kofinga yaya obi bata mabe bafinga eh? eh baa na don kofinga yaya. So mwasi mabe siko afinga mwasi kitoko eh, tala ndenge aza kofinga me azoyeba te wana azofinga eza ye me azobalola ni yaya obosana oyaka na eloko te bamema okomema Venezuela me lelo kofinga monini mpo alobi no kaka mobali na nga kosololaka na ye te parce que si toboyani nayebi mobali na ndenge asalanga bakwebe abima na bakamarade na bakusi na bino mosuku boyebi babima na ba me sikoyo ozokota suku na ndenge nini ngabi ebelebela te tolia bongo yango wana ndakala meli ngando basi bazanga ke yaya surtout bano bato baya na baregroupement familial oyo wana yaya batia mboka deso ekoma mboka ekomaka mbilinga mbilinga oyebise nini baya nzambe bayebi nyonso azwani mokanda na fasi te me asimba kofinga yo bango to batia badesordre lelo bamisu mpe bamabala ekufa bamisu bayokanaka te eloko mpe mama eloko bayokanaka te ye mosusu kaka baexplika yo ndenge oyeba osala amemi ngambo e lokola na ye namema ngambo zela so nakoma osala na ozongisela otike zonga na Kinshasa ozongisela nga biye na nga na poto okozwa na mwa ozala na mwa fa zonga na Kinshasa na Kinshasa ifale oloba na nga o naa na nga na posa koya na poto te tikala na mbo mpo nde bolobaka yango te oh, bino so balobi boye nga so bokoyina nga cimafu parce que bino nde moto bototisa mpe biso badesordre. Eloko moko yo bino boza mikolo bayebisi bino na Kinshasa bobenga ndeko na bino mwasi bosowa na ye tala makambo songolo pa bondimi kaka mpo na 300 soki 200 dollar wana esutukili bino vie me moto apesaka bino chaque mois abimi mabe hey! Lalalulala ndakala meli ngando yango wana soki nalobi mabe bolimbisa nga soki mpe nalobi malamu ekendaka bongo. Nyonso makambo keba nyoka akoswa biso. Ekendaka bongo. Bana bato ya baregroupement familial, keba na bango, bama babebisa makambo. Lelo so tokomi mpe na badesordre, eza bango. Baza lokola mai ya safu, bawumelaka bango kosila moto te. Bobanga bango te, baza lokola mai ya safu, bawumelaka kosila moto te. Ebele ebela te, bolia bongo.